Papa G. Joséphine azawa. Nila tsare lamba. Nazo mo ilili hein. Uzoka nini pasi? Ha? Nini pasi? Ni solo la mke. Ndilo zo kanzo to malamu te. Nini bolali malamu te pe maleki makasi. Ofanda na kiti tona la disai. Uzala ofanda bo mke. Toujours fêter Joël. Joyeux Noël. Si vous avez joyeux Noël, vous seignez na mwana Yesu nini. Yeah. Na mwana Yesu oyo abotami na kati ya mitema na biso. Osengi nini? Okite hein? Elle est effectivement malade. C'est une femme brillante. Nous autres, ils ont retenu ça. Utataka kuna nini? Tofandi hawa. Ya? Olingi nini? Sophie, eh? Olobi na ngani? Ngai mungada. Kasi nga bolingo na otobosa. Isabelle ete? Eh. Sophie. Yeah. Sophie. Name mayo? What? That's how you work. Okay, what you about to buy? Yeah. Name mayo. Na fadi sa yona. Oh,
Oye kama kasi zela na tia yo Bible. Oye. Gimana? Okay. Nene sa mokolo no. La to kende na ngai. Okay. Mama lo ya. Mama tele no mama na ngato kende. Sango abimiso ya gato simba ya. Nga na simbi yo to kende. Olongola lititi na misu. Te, kiti na olongola. Pesa nga muona simba yo. Ele matoke. Kiti efanda awo. So misa esili okozonga awo. Toyokani? Tika kiti problème ezali te. Napenda ndao. Nakani. Nakani. Oboyu, okangi, oboyu mutokota. Bodo yako wotawa. Ilo kudini okakona bodo. Ikasi. Bongo lingi bakanga pona ni. Comment il a eu ma porte? Comment ça a besoin de mon père? Maman Sophie n'a dit ah, il y a un peu. Simbangai. Simba boy. Na simba loboko wa. Oi. Okatelao. Mama toyo kulio kama. Sophie. Maman to. Place ya ewa. Haya wana. Kama daliko. Olera na bisoya ya
Basi yango osila nde lelo kibobangeli Nabino bakoko buganga kala buganga makasi Noël pote esenga Noël tunda biso kata mitema Noël Okombo tata pe ya mwana pe limo santu Amen Bulamba makonzo ya biso Yesu Kristu bolingi banzambe tata pe bondeko ba limo santu bozala na bino baso Bande kotobo ya masuma biso pote tobongo kolia na motema molamu lipati ya mokonzi. Nzambe wabokasi bonso ayokela biso mawa alimbisa masuma biso akamba biso bamoyi bwa lobiko Amen
Tango kelaki moto opesaki elokumu mingi, awa obikisi ye opesi ye lokumu loleki na ino. Sana te tosangana na bonzambe bwa mwana wayo, oyo andimi kosangana na bomoto bwa biso. Tukobondela bongo Mokonzi wa biso, mwana wayo Nzambe, azali na nkembo elongo na yo pe na elimo santu. Ya Nzambe lokola profeta Isaya akomi. Makolo mantoma auti epai ya ngomba, mazali kitoko mpenza. Ye moto akoya na sango elamo ya boboto, akoyebisa biso te libiki likomi penepene, akoloba na bato basiyo. Nzambe wa bino azali mokonzi. Boyoka bakengeli bamboka batomboli mongongo, bansolisanga bakangi na sai. Zambi bamoni na miso mabango moko, te mokonzi Nzambe azali kozonga Sion. Bino mabanga ma Yerusalem mabebaki, banso elongo bosepela pe bokanga na sai. Nzambe abondi ekolo ya ye, asikoli Yerusalem. Omiso mabato babikolo biso bya ye, mokonzi tabo santu alakisi bokasi bwa loboko la ye. Bato banso ba mokili musika bamoni ndenge nini Nzambe wa bino akopesaka libiki. Bandeko, liloba lya Nzambe wana. Motama Yesu ye mwana Nzambe, biso banso situ seperame. Motama ya Yesu, bandeko, kala na kala Nzambe alobaka na bakoko babiso na monoko mwa baprofeta, mbala na mbala pe na maloba ndenge na ndenge. Kasi omikolo miye miansuka mwana wa ye moto ayei koloba na biso mambi mauti epai ya tata, pe aponi ye azala nkolo wa biloko biso. Ye azali mwinda mongengisi nkembo ya Nzambe, alakisi elongi ya ye mobimba. Ye akozalisaka biloko biso na liloba lya ye nta bokasi. Esilisi ye kolongola masumu, akei kofanda oloboko la mobali la Nzambe olikolo.
aleki banzelu na nguya, aleki nkombo ya bango na nkembo. Mokolo moko te Nzambe alobaki na anzelu moko te: yo ozali mwana wa ngai, naboti yo lelo. To nakozala tata wa ye, ye akozala mwana wa ngai. Nzambe wana lelo mwinda mongengeli mokili mobimba, bato ya bikolo binso bakumbamela mokonzi. Alleluya, alleluya. Ce jour que Dieu nous a donné, restons dans sa lumière, et que son verbe de clarté. Santo Yohane akomi. La liloba azalaki epai ya Nzambe. Binso bisalemi na ye. Soki ye te, eloko yoko esalemaki te. Bomoi bozalaki oliloba, pe bomoi bozalaki mwinda mwa bato. Mwinda mozalaki kongenge okati ya molili, kasi bato ba molili bayambi mwango te. Nzambe atindi moto moko kombo te Yohane. Ye moto aei lokola nzeneke kosangela bato mwinda. Aei natina te bato baso bayamba mwinda po ya maloba maye. Ye penza azalaki mwinda te, azalaki bobe nzeneke oyo aye kosangela bato mwinda. Mwinda moye, mwinda mwasolo, moye onse kongengele bato baso. Liloba azalaki awa omokili, na ye Nzambe akelaki se, nzokande bato base bayambi ye te. Aye kolo ya ye, kasi bato baye bayambi ye te. Kasi baye bayambi ye, baye bandimi kombo ya ye, apesi bango likoki ya kokoma bana banzambe. Babotami bana banzambe te, babotami na posa ya nzoto te, lokola batata bakobotaka bana, kasi babotami na Nzambe. Liloba komi moto, pe azalaki onte ya biso. Atondi na bolingi pe na bosolo. Biso tomonoki nkembo ya ye, nkembo ya mwana se moko azwi na tata wa ye. Yohane asakoli po ya ye alobi, tala moto oyo nayebisi bino, te oyo akoya sima ya ngai aleki ngai. Zambi ye azalaki tango baboti ngai na ino te. Oyo atondi na makabo akabeli biso mango, apesi biso gracia mbala na mbala. Tuzwaki mobeko na maboko mamoze, kasi gracia na bosolo iye na Yesu Kristu. Moto moko amoni na ino Nzambe te, kasi mwana se moko wa ye, oyo azali omboka Nzambe, ye moto ayebisi biso Nzambe. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, Gloria
yembani yembani yembelani sango ya mbotama yelani bisu Yesu mokonzi wa biso ae atoba gumba basoma bongo bakoko bazali awa basali ya mingi na kati ya bomoi babango kasi ndenge mokili mbala mingi makambo kotambola malamu te batemeli bayambi Yesu se na monoko se na maloba bapesi mitema te ndenge tolobaka na ritza yelo ata tokosambelaka misa babwakisi bango kasi Yesu mwana wa Nzambe ndenge tata cardinal alobaki na Noel ya mobu moleki abotamaki mobola poya pe na kolakisa te aponi oyo ezali essentiel yango alingi te batika na balabala atie bango na kati ya lopango loye atongeli bango ndako po te balekisa kikoko na bango na lokumu nyonso ya bomoto boboto bondeko Noele wana bogangi mpo na sango kasi bogangi mpo na Nzambe te so boganga mpo na Nzambe Noele kadina pesi mateya bino bolandaki te bobo lavandaki ana kati ya ndako yango tomemi yango awa na kati ya ndako po osala nini boyoka na bato baye babolingo bandeko babolingo mama ma sœur bazali awa papa gestionnaire ya hospice na biso ba mama na ba papa ya paroisse to yekosana awa bandeko ba choriste na bana babiso bozali suka ya malamu Mesia aeli biso ye moko azali boboto bwa biso na liwali ya ye akoyi kozanga yango po ya boye to boye boboto po ya moto nyonso yango wana bakonzi ba mokili basengeli kobongisa makambo na ndenge te moto nyonso akoka kobika na boboto Nzambe alingi bato banso pe lokola apostolo Yohane akomi Nzambe akolingaka bato mingi penza yango wana apesi bango mwana se moko wa ye po te moto nyonso ayambi ye abungama te kasi azwa bomoi bwa siku Nzambe atindi mwana wa ye aonse po ya kosambisa bato te kasi po te abikisa bango pe Santu Polo alobise bongo awazali kokumisa bolingo bwa Nzambe toloba lisusu nini lokola Nzambe alingi biso nani akoyi kosala biso mabe Nzambe ayokeli ata mwana wa ye moko mawa te kasi akabi ye po ya biso banso ya solo nayebi malamu te eloko ata nini ezala liwa to bomoi ezala banzelu to bilimo bibe ezala makambo malelo to mayema koya nsima ezala nguya ya likolo to ya nse ezala ata ekelamu nini ekoka kokabola biso na bolingi bwa Nzambe te Nzambe alakisaki bolingi bwa ye boye bomonoki o mokonzi wa biso Yesu Kristo
Boboto boye bokabwani na bato. Ezali bongo boyokani okati ya bato bango na bango. Elingi koloba te bato bazali kosolola, bazali kokabola makanisi mabango, dialogue. Kozongisa bondeko na kati ya Nzambe na bato, pe na kati ya bato bango na baninga. Boboto bona bozali koyeba kolimbisa pe koluka boyokani na kati ya biso na biso. Koyeba kosalisana pe koyeba kokaba. Boboto ya butu bwa mbotama, boboto bwa Kristu ezali nde boboto bwa mitema miye miyokani na nzela ya Kristu. Mitema miye mizangi boinani pe kanda. Mitema miye mizangi maele mabe. Mitema miye mizali na zuwa te, likunia pe te. Wana nde boboto bwa mitema miye miyebi kokaba, mitema bosawa, pe mitema miye miyebi komikitisa, pe mitondi na posa ya kokende na Bethlehem, po ya komona likambo likweli kuna, lokola mokonzi ayebisi biso. Boboto bwa mitema miye miyebi kobomba makambo mana maso omotema, lokola Maria apesi biso ndakisa, pe koyeba komanola mango tango inso omitema mya bangu. Boboto ba Kristu botombelani na bato banso. Zambi bato balobi lokola bato balelo bazali koluka na posa enene boboto. Kasi bato bango banso bakamwi na ngolu ya ye. Nyonso epai ya ye ekomonisa ngolu ya ye. Eloko moko te epai ya ye ezangi komonisa motema ngolu ya ye. Ngondo mo Santu Maria, Santu Yosefu pe mwana bakamba mabota mabiso na mwinda mwa minzoto mwa Bethlehem. Okombo ya tata pe ya mwana pe limo santu. Laurent Cardinal Mosengo Pasinya, archevêque de Kinshasa. Ayoki bolozwele kwa Poncio Pilato, bamubaki oburuze, awe, akundani, akitio limbe, asekwe omokono wa misato, abutio likolo, azali kuna olobokola mobali la Nzambe kaka obukasi bonso, ne ayebi susu kokata likambo ya bato banso, baye bazali na bomoi na bayebawa, na yambi elimo santo, na yambi eklezia santo katoliko, lisanga ya basanto, molimbisi masumu, sekwa ya bato, omoi bwa lobiko, amen. Ya epalangani onse mobimba. Awa mobikisi abotami lisusu onse eye, ezwa nguya ya sika, ya kokamba bato onzela ya libiki to sambela. Na mpiko bakoka kokamba bato baso na bosembo pe na boboto to sambela. Mwambotama ya Kristu mokongele bango mozongisa baso onzela ya libiki to sambela. Mazali na esengo ya mbotama ya mobikisi baboti banso bazwa bongo nguya
ya kokokisa mosala mwa bango. Na biso seko pe esalisa biso tosepelisa baninga banso tosambela. Po Yesu Kristo abotami onte ya biso, ye mobikisi wa biso, obileko binso seko. Mokonzi Nzambe, libonzali ye lizongisi biso bondeko bayo. Totombola mitema epai ya Nzambe. Mosantu, yo mosantu. Makomela biso nzoto na makila mamokonzi wa biso Yesu Kristu. Si baye koli baye alobi kamatani bolia yango bino banso. Bogoto mokonzi bozala na bino banso. Kwa bolingi Kristu pene sengo mitema totombela na bobutu. Bondeko bakoko.